Congo Dialogue.com Congo Dialogue.com Il va l'ouper ça ma Francine Nguembe Bonjour, bonsoir Nabana Congo wa bino molobeli ya mboka prophète king mb elisée boyebinga mingi na nkombo ya bishope elisée naye lisusu mpo na koloba mpo na makambo ezoleka na mboka na biso ezosala mpasi ezosala mawa na oyo ndeko na biso congolais malgré kue ila trai la nation ila trai lidépese ila trai sa famille biologique la trai likomba de tine thseqe2 a molumba Comme on appelle Félix Chilombo, tu sais que dit, Makambozo Sala ce n'est pas le c'est vraiment anormal. makambo ça Sala et ce n'est le Congolais, c'est La ministre et la fonction publique. A a li ordonnance, a nommé le secrétaire général du ministère, dire qu'il adjoint. À l'objet, sur ordre du président de la République, Tika Yangonanou, à Boï, à Komélio Mokanda, à l'objet, na copié pour information, à na président, n'a dire mais à Komélio ministre, à premier ministre. C'est vraiment regrettable, Félix Tshilombo, Ce so qui est une famille biologique, qui est en fanatique, qui est merci beacoup paster paty mimbole nzambe apambola yo prophète paty niès na ngai namoni yo kuna nzambe apambola yo boyebisa bandeko bálanda émissio oyo merci beacup sylvie ebengo nzongo eza mpasi mpe mawa félix soki otiki joseph kaka na mboka na biso 5 a wana oy okosala na yo eloko te na ntango joseph azalaki présidant oyo baimpose biso na badémocrate américain Un immigré clandestin a commis président dans le Un immigré clandestin, Joseph a dans na RDC sans document. Un immigré clandestin a na Mukanda mon côté, Joseph Kabila kota dans beaucoup cannabiso. Laurent Kabila, après hier ba imposé dans na famille Bill Clinton na démocrate, soi-disant démocrate ne sont pas des démocrates. Mena zo kam moi, et ce sera pas

azotosana ye nani kabila bagénerau na bagouverneur ba, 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 ya fcc bazotosa ba na bango kabila félixi tilombo na bandeko nay mam, mama mart bandeko na yo biologique batribaliste tri, ba soki botiki félixe kaka atosaka oyo joseh azoloba azo eloko moko te kosalama na mboka na biso patriki nkembo ya yo yangooyo Lemba Kongolo, na Pesombote, Francine Lobota, na Pesi Binombote. So ki to lobite mboka oneko change te. Une ministre, la ministre, moi si on ministre à fonction publique. président Lobina, yo tikana nous kon ba secrétaire généraux. Yo boina, yo, obimisi liste na makasi. Ton lobat to lobate. bino ba nde konagaya IDPes. Binope ba tribaliste. Ton lobat to lobate. Tango fra na nani. Joseph Azalaki président ministre n'a côté le Mélage Joseph Premier ministre n'a côté le Joseph Oye babengina ni président ni ya sénat na Tanga Joseph toi le président ya parlement côté le Joseph et combien na, na Félix ba combien bango ko sakana na ye, na ministre ko sakana na Félix tout lo baté l'obate. yo ministre à fonction publique oh yo Salice Félix Chilombo na Tangu yo, ya Joseph président imposer bisona ben impérialiste au quoi qu'on répondre Félix Joseph par les premiers au quoi qu'on Joseph par les premier ministres on... On au de la président copie pour information au on... comment on... on... tu au premier ministre Félix tant que Joseph Kabila a la liberté continuer à continuer pour nommer le nommer il généraux beaucoup d'années, kokutana yango bokosiki bokutanaki mpo na makambo ya coronavirus mais no peuple kongolai bakutanaki mpo na makambo ya coronavirus te osep alii uti bato bakufa na bango kanisi bakongolai bakokufa akanisi aza immortel joseph yo za immortel te joseph kabila dailleurs tonose hipolyt kanambe ozali virus hipo 49 mpona bient kokokisa 49 a virus covid-19 ná ya hipo 49 ya hippo 49 eleki bana kongo totɛlema tosikola mboka coalitio oyo ebomi mboka na biso coalitio oyo ebomi mboka na biso bandeko ya félix thilombo e botuna ye asololaki nini na coalitio na hypolitica nambe joseh kabila o mosali na nzambe eme de chante jésus nzambe apambola yo mpo na bainspiration kitookozalaka e na yango esikaoyo ozali nzambe pambola yo aime de chante jésus opo bandeko bazolanda nga live nazopesa bango mbote eza libanga te nazopesa bango mbote elie kasongo nzambe apambola yo abatela yo franci loboto nzambe apambola yo abatela yo tobunda mpona dirci eza mbokana biso eza mbokana yo eza mboka na nga na ministre abandi komanker u président de la république ata bolobi azaée ata bolobi ke azali joseph atiaki ye mei officiellement kiele président na mboka na biso c'e félixi tilombo mei ndenge nini ministre azali koboya oyo félix aza koloba bandeko nanga bakongolais mokomosus tokolamuka boye nakoloba yango te po ekotikala kosalama te totelema tobundela mboka totelema tosikola mboka ifélix aza na problème ya liboso na famiene biologique Problème à mi balé Félix Azana Yango Azana IDPS. Troisième problème Félix Azana Yango Azana communauté congolaise nation congolaise. Quatrième pro problème Félix Azana Yango est allié avec la communauté internationale. Donc euh, Tokoriko Koti attaque Bossala Alliance Nabino Congo est en attaque Alliance Nabino Alliance y a FCC cache Congo dirigé esengeli totelema tobunda tosikola mboka n peuple celibare lolenge félix azokoka te kosikola mboka yo ngai totelema tosikola mboka mboka wana eza ya yo mboka wana ezali ya ngai mboka wana eza ya biso nyonso ce ina, inacceptable inadimisible komona mboka lokola congo ministre moko aboyi Tant Félix au prête serment, Mi, ministre sortant. au oui, oui. signe ordonnance. Pour nous, on nomme Kyungu. Ministre à boi. Maintenant, tant que Joseph Kabila. Kabila a virus. Vi, virus, il y a Hippo 49. Pour combien de Hippolyte Kanambe? Hippo 49, c'est virus. ya Kanambe virus. Et virus, ya Corona virus. Ipocanambe a bomi plus de 10 millions de morts mais banda moi de Marx coronavirus e bandi Covid-19 nanu 1 million de morts e e e ko quitter alors totelema bandeko nangai na ministre abandiko teleme la ordre ya Félix AT ah, bandeko trop c'est trop trop c'est trop nazo bunda te opo na za na nzala nazo bunda te topo na zangi te likamba congo ozala na nzala ozana nzala te ozala na mbongo ozala na mbongo te il faut obunda mpo ezali mboka na yo mboka na nga merci paster jace kinsio na nzambe azala na yo abatela yo kuna na yuke picchu bolenge nzambe abatela bino tokoki kondima teke félix aza wana ministre moko felix alobi tikana ordonnance na yo kosala yango te ye azokomela mi premier ministre akamati apesi kopie na, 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 na présidence mai présidence ezali instituio beaucoup s'agrandent à la présidence, le gouvernement a une institution, mais le premier ministre a une institution, Félix a une institution. Beaucoup s'agrandent à la présidence de Pornanine. Les Congolais, l'armée rwandaise a une présidence. Pour l'un, il parc à virunga, il y a un Paul Kagame a acquis directement Félix Lobi, l'armée rwandaise a une présidence, et l'armée burundaise, mais Yope Paul Kagame, oye bakinde ngénini, armée Burundaise est mboka emboute à l'abîme. Pourtant, l'armée rwandaise est dans notre pays. Félix, okouito, kou, colo kou, copé sa horde, l'armée rwandaise, on est ébima. Si quoi il y aura beaucoup de na Joseph, na babengi na na et pas une résidence na yo. Beaucoup t'as n'ukuna na résidence privée. Pas même une semaine, ministre a désobéi na yo. Beaucoup t'as la souine na Joseph, pas beau la nimi Félix. M elenge wana setain villageois n imigré clandestin yo botami na congo papa congolais mama congolaise bakómi kosakana na yo boye mpo na nini félix toloba toloba te soki tolobi ote loba oh te toloba te, to te ndenge nini bino ba taliban bino ba tribaliste ministre, in, la ministre ya fonction publique akómi kosakana na félix te tro ce tro aamingi mama nanga franci loboministre abandi koboya oyo félix azoloba ma eza mpasi johny mashle king erci sokotya eloko oyo nakosepela mingi na bandeo na bapage na yo facebook nakosepela mingi johny mashle king na états-unis premier journaliste ya mboko na afrique du sud ngai nayo tobimisa afrique du sud na geteo na nzela na yo johny ashle na pesi President yo mbote ministre akoki koboya ordonnance akoki koboya maloba ya présiden te président za institutio bokobenge tikete mai no atautumwasi mooesi yo mbongo obalaye e bakolobaiye nde mobali na yo n e eh? nde mobaina yo atopesaka ye mbongo ye nde mobali na yo e nde mobali na yo babioko tozomonana kongo tro se tro bandeko na ngai totɛlɛma tobunda bovandela kaka coronavirusi te bovandela kaka proces ya, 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 ya vital camerete bokoriske bomona bo théâtre na nsuka mpo ntango joseph akutanaki hipolyte canambe tobengi uh, uh, hipo 49 canambe vi, virus bakutanaki basololaki makambo ya canambe ya, ya, ya mwana mboko mwana nani ya tratre oyo moyibi monene oyo vital cameroon basolo la kiango alors basolo la ki pe likambo ya ba mindele obati bango Balibane basaliba basali ba bango pression Bache bango pression balibane oyo ya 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 victoire Balibane oyo ya pas victoire Bache bango pression ah tal na quartier na vandi Bano no bazo pesa ba mbote donc yabapese ngambeote tika na pesa bango pe mbote donc ah ici na vandi

joseph asɛngi na félix alibere kamere bakolibere kamere ndenge nini ye motu ayibi mbongo alobi no sokolibere camere te antukas ngai ko na kobwakisa yo mai no obwaisa joseph okomosakana na bato joseh ozosakana na bato joseh hipolite kanambe ozali kosakana na bato mboka wana eza ya papa na yo te mboka wana eza ya mama na yo te mboka wana eza ya biso bana kongo tuezen migre clandestin oyei na mboka wana na ndenge ya kobatama na ndenge ya kuzu te totelema bakongolei charli lemba totelema manuel ba ba bangangi totelema tosikola mboka soki félix akobanga joseh ma yo ná nga tokobangaka joseh te mpo mboka wana eza ya yo mboka wana eza ya nga tokobangaka joseph te akoki kosakana na mboka na biso te eza mpasi mpe mawa guvɛrneme atindi biloko kuna natanganika zoe aboyi avio ya terri aboyi avio babiloko batindi na gouvernemet central esunga bato na tanganika ei mboka wana congo tolata kaka sokoto so, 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 tokita biso nyonso tosala to, to ndenge nini masolo misu ya masolo y akobeta awa te napesi merci na paster alph lukau ndenge asungi bandeko na biso bakongoleis en afrique du sud mpe namoni bainondatio esalami na este kuna nauvira mwana mboka moïse katumbi chapwe merci bakongolai tondimaka baninga soki basali malamu tondimaka baninga soki basali malamu president moise katumbi chapwe napesi yo merci na ndenge os, osali lisungi esika ozali osali acte moko ya kitoko ya bravour osungi bandeko na, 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 na este ya congo ezali kitoko mingi polin pela napesio pe ayo losako merci boakup na président moïse katumbi na eide yo osali na lisungi y osali président moïse katumbi asungi bacongolais tomoni na ouvire apesi bado na ye président moïse katumbi apesi bado na ye na village natale ya mama na ye viinie namoni asali makambo ya kitoko polempel aleki nanga merci beaku esikoy ozali namoni président moïse katmbi asali bado aélecrifie village natale na ye aza, na yaaob azalionglas <laughs> aza mobemba ya atiobwe aib ezali na kongo ndation esalamaki aélectrifier uh, village mobimba radio mpe télévisio na village na ye bavilage euh, voisin à électrifier yango merci beaucoup na président moïse katumbi chapwe na actu yo sali ba, oe, ba, ba zalaki, na malade yo bango na hôpital na pesio merci beaucoup président moïse katumbi vraiment et comme mina hébreu 13 16 yango yo n'oubliez pas la bienfaisance et la libéralité c'est à de tels sacrifices que dieu prend plaisir merci beaucoup na président moïse katumbi Tchapwe. soki tozobunda eza tek tozokelela oy tonzala te re moko pe fo tolakisaka bakaroaoazootamboanababibende ya makasi na mboka oyo e tozobundela mboa porche a oyo natambolaka agabooo palais nanga pe yangoyo na uartier résidenciel donc tozobundela nde mboka pasi eleki mei tomoni bato basala shekula yo félix ozwi bango nyonso omemi bango na, na kinshasa baconseller motu lokola leka didi kinani masamba kinani asalanina poto oyo asali, asali, asali alier mbongo ya programe à c jour kamarade na yo nicolas kazadi otiki ye meis no alo nga eloko epesi ngai kanda lolenge ministre ya fonction publique azosakana na yo félix Na pesi merci mingi na pre, na paster alfalukau soki ezalaki toza na, na si fermi, si combat spirituel ba a e, awa baede Pasteur Yawe Chama a aidé ne ba batu te astr ohiko aede e batu te eglie ya pastr v ezali awa na bango batu te e ano liambo ezalaki na mboko yo ke ya pasteur Alpha Lukau a astr ka abondeli mwana motu asekwi toulekongole bofingi e lelo a aidé bino ya na yoil nga avandaka na yoil te

tozalaki na famille dokolo tozalaki na famille kisombe tozalaki na famile moleka tozalaki na famille bemba tozalaki na famille mbinza salaw tozalaki na famille uh, katebe katoto oyo aza grand frère ya moïse katumbi hmm? al le, no, eh, le sptième famille lenm no, méa famille lito cea les sp familles leplus riche moïe katumbi azwa mbongo na ye na nzela ya uuua Mil, uh, course, ni na 20 ntango afdel akoti na 97 akenda exil na zambi botunai journaliste sportif oyo kabulu mwana kabulu baimage ezali akendaki kotala moïse katumbi na zambi amoni azalna bamine na ye ezalaki na zambi azalaki na, na aza, Azala, gina, ba, misala na ye na zambi ntango ayei na ayêna, exil na 2003 moïse katumbi chapwe ayei na 2003 auti na, na, na outina, exil ayaki na jete na ye prive avant come gouverneur na 2007 me bandeko na ngai tozala na bolingw ya mboka totika babilobela soki oyebi mutu te ezosala mpasi mpe mawa me mpona likambo etali mboka na kolemba te mpo na likambo etali mboka na kolemba te yo ministre ya fonction publique tosaka kaka joseph me kala te bokokima kala te bokokima joseph akutani na yo félix A lobi o libéré kamere. Beaucoup de temps, il y a préparé qui est s'invité dans le dénonçant qui est le 6 avril. A n'a yo libéré kamere. Yo le makambézan a justice, le libéré kamere. Yo Félix, Oepsi Joseph, bonsoir, l'obie a libéré kamere. Il faut qu'on a Albert Yuma. Oh non, makamba Albert Yuma n'a pas de la tête. Donc, bon, comme on a la coalition, Félix, il a un Congo n'a, na suki l'elo. Joseph a Sakani l'issus sur n'a Félix. azokontinue kosakana na félix e felixi tilombo soki okangi joseh kabila te ekozala mawa nasali d émission précédente na leki na ngai uh, tolobela vie nalobi longola oyo babengi conseile spécial a matiere ya sécurité françois beya ye wana balobi ayibi mpe mbongo françois beya azalaki na, na kuluta onoré ngwanda françois beya asala na sns conseil national ya sécurité patron kolout onore gwanda ye nde motu atek ateka plan nyonso ya mobutu aye kosala lisusu na kazadi conseile spécial ya président ya président euh, oy tobengi comment il sappelle le président laurent desr kabila conseiller naespecial ezali kazadi atrair lisusu joseph aye apesi yo ye po acontrole yo même ta femme i azali, azali pion Denise Azali Pion, c'est une Rwandaise. à ba Kongolete. Denise Azali Pion, a infiltré. Joseph Achaye Wanana Kamere. Joseph Achaye Wanana Kamere. Longola François Bea, Olingite, mais ako mayo, Plan ba Rwandais, si kona le belaki, on a eu de La répétition est pédagogique. Plan ba Rwandais, a le poison, Félix. Conséquence c'était à à conseil. nakanisi na, na suki wana molile bankota na concession ngai nazali entoukas napesi bandeko nyonso mboti oyo bolandi nga kanikimwanza napesi oyo mboti ya mingi félix azo komprendre biso to te tozoloba mpo na malamu na ye azo komprendre te famille biologique félix ezo komprendre biso te basakanaka na yo mikolo nyonso kaka boye félix ministre moko boyo atelemelaka yo toloba toloba te tro se tro tokutani na mbala nsima ezalaki wa bino molobeli ya mboka kaka na ndenge aconfinemako na concessio navandi na quartier résidentiel a bamizungu na bamizungu bamindele na bamindele bazosala na bango foting bazotambola na bango tokomi mpe butu donc esikanga navandi nde yangooyo alors na mbala nsima tokutani félix longola ministre wana longola ministre wana denis nyakeru azali infiltre aza mwasi na yo te longola chaye avandaka naye na ntsele na, yo vanda na yo na, na oya denise niakeru na conseille na yo bapesi yo en matière ya sécurité françois beya moyibi livré livré françois beya ayibi mbongo programme ya 100 jours camarade na yo munene oyo bozali na ye kala na poto Nicolas Casa di Moïbe libraire Félix euh mon on a l'accès ici à Pénavandi pour bacamanga no on a pétang n'a pote ba, ba vana ba condition na venditeur euh baïna pote hein? eh, ba, no ba, ba zani ba condition na zali ngoté hein? na zona ba condition a bien pour na zamon na coutino mon nzambe azara partout atambola na ba condition a bien Félix na bataille de presse bolo ba ta, bo ba, ta bozo finga bozo loba bo to na biskap vandi ba condition a bien complexe quartier résidentiel na afrique du sud eza qartier populaire te naza bien mei nazobunda mpo na mbonaza bien nazobunda mpo na mboka r moo boexse nga bandeko na ngai kasavobu uh, leki nanga polin pelata tolaiaka bango mpe bapalais tolaisak bango mpe bisika tovandi tolaabango mpe bakaro to <laughs> to to ba totambolanango baporche cae mpo bamonaeoabata nzala te tozobundampo nambo ah,